bana Afrique, bana mokili mobimba, bo s'abonner na chaîne Elengi, chaîne Kitoko, PS Pro TV. Bonjour papa. Bonne année. Merci Papa Ima. Bonne année. Tokomi na de 2021. 2 ans à M. Félix, le président de la République, et puis 2 ans il y a le président Fayoum pour les lois réclamé pouvoir. 2 ans on a y a apporté nous na Makambuto Mona. Oui, M. Félix, le président de la République, a apporté nous. Merci beaucoup pour na motuna. Et Zali Mutuna où il vraiment des balbaka à point nommé. Et aussi en a ça la bilan il y a Batumi Balé où le président élu Martin Fayoulou na mokonzi ya UDPS pour Etienne Tshisekedi. Ndeko Félix Tshisekedi. Na banina na ndeko Félix Tshisekedi. Azi pouvoir les 2 ans. Ninge tokokota na janvier awa tobana kokontele 3e année na ye ayebisi biso makambo ebele na kosala na ye. À vrai dire soki nga na kosalela ye bilan na kopesa ye point négatif. Na kopesa ye point négatif ndenge nini yo moko oza témoin toza bacongolais basoto moto yango wana eza place wana banzela mosusu ya biso yango oyo quotidien ya congolais ezali na se bato mosusu ndenge tozoloba na yo boye nanu bafutami te basali ya leta ba promesse ebele mosala moke nayokaki kutu mikolo eleki awa atie basali oyo ifo bakende kokanga to babloke bato oyo bazali kolia kanyaka bato wana lelo bango mpe bakomi komela kanyaka yango mpe lisusu auti kosuspendre bango. Donc pour naie de Félix Tshisekedi musala esalemi te auti mpe koyebisa biso na discours na ye ya mbala eleki alobi mosala nde etambisi ko veut dire que bambula mibale wana eleki ezalaki bambula kaka ya kolekisa ngonga oyo sikoyo nde tokokota na 2021 nde alingi asala mosala na kolanda président élu Martin Fayoulou asali mosala na ye ezalaki nini? Mosala ya président Martin Fayoulou ezalaki ya ko faire constater mokili mobimba que bayibi pouvoir ya peuple a vota, peuple a pona mutu, mais mutu yango batikala kopesa ye ngwende na ye te po akunza mboka. Kozanga ye kokunza mboka nde ozomona makambo oyo ya mabe ezali kosalema. Asali nini? Abaluki Kongo mobimba kutu mikoleleki anga kende Équateur na monene nango akenda mpe akokende ayebisi biso a faire comprendre biso que tozali biso peuple, tozali biso population bakonzi oyo biso tozopona yende il faut ayingela na ngwende po yakamba. La confiance du peuple manquant, les institutions frauduleuses ne peuvent pas fonctionner. Akotisi biso ayebisi biso que non totika kotikela ye lamuka na baninga na ye lamuka ekoma état d'esprit. Effectivement lamuka ekomi état d'esprit eloko nyonso eza négatif population peuple aza komona pe aza ko dénoncer yango na banza comme politique comme mutu azali mur na politique na banzi mokonzi ya biso otopona Martin Fayoulou alegisi yango bien tala eloko mosusu baye epaye ya ye Félix Tshisekedi koluka kokosa lisusu population kozoba population abengi eloko alobi consultation. Un malade qui consulte les bien portants a consulté bango e bomoni nzoka na ndaku tobotaka bana tobotaka mitema te bana na biso mosusu tokanisaka bazali bilombe na biso bakweyisi bakei basangani na ye
bakei kosala eloko wana komona ngo soki nini union sacrée union sucrée bango balobi union sacrée tokomi kozela ebota mbuma. Qu'est-ce que le peuple attend? Population toza na besoin ya quiétude kimia, population aza na besoin ya kolia, population aza na besoin ya kosala musala kotangisa bana kelasi. Mais balobi bandeko ya bandeko nyonso ya politique balandaka côté oyo ba prôner pouvoir ya peuple, c'est-à-dire balingi bapesa peuple pouvoir na ye oyo na ndenge ekoki. Mais comment on dirait batu ebele bake kokota bandeko ndambu kaka batikali me batikali kaka na position na bango, omona te ke majorité eprimaka quand même na likambo moko quelconque. Très bien. Majorité ezali ya bato. Omoni d'abord la conscience congolaise. Congolais na ndenge tokoli na ndenge tokuti baya na biso na politique bango nyonso bakoli réellement te. Kene idéologie politique eza lokola elamba to changeaka pamba pamba te. Idéologie politique ezalika ndenge bayekolisa biso ke moko jamais ekozala liboso ya 0. Tubandaka ko compter 0 1 pas 1 et puis 0. Bandeko na biso nyonso oyo bakeyinga mukuna tutuna nanu tuna mususu philosophie politique ezali nini? Ba parti ebele batu ya ba parti ebele ba se débrancher na ba parti na bango, ba se débrancher na ba idéo oyo ya bango moko, bakeyi ko embrasser idéo ya mutu mususu, bakeyi ko idéo yango. Vous êtes journaliste, est-ce que oyebi idéologie politique il y a Félix Tshisekedi comme président de la République tout le banano alobaka nini ye apronaka nini alingaka nini? Mais balo aza démocrate ou aza dérivé à UDPS. Tout à fait, démocratie. tout à fait. Batu oyo batamboli na enzela moko te politiquement bokoya kosangana po botambola nzela moko ndenge ni po mutu na mutu aza na lolenge azokanisa kokonza mboka oyo. Maintenant que ye abimi asangisi bango nyonso po bakonza mboka na politique ya nani na vision ya nani, mutu na mutu akobanda kokonza mboka na parti bakopesela ye pouvoir akonza na ndenge na ye. Non, ça ne se marie pas. Mais au mona teke na mboka na biso likambo ya idéologie esimbaka te parce que soki totali PPRD, soki totali majorité ya bato oyo bazalaki na alliance ya FCC cash PPRD bande koprime, mais bango mpe baza badémocrate. Mais comment esimbaki te? Tout à fait. Tozali na problème ndenge moko mpe eside démocratie mpe kaka na suka. Mais comment baidéologie yango esimba te? Eza bato ou bien idéologie? Tout à fait. Toza na problème idéologie. Eside na soka na développement. Engagement pour la citoyenneté et la développement. Biso to ponaka omoto nani. Citoyenneté. Citoyen azali nani? Ezali mutu oyo azali informé, mutu oyo azana boyebi, mutu oyo ayebi constance. Tala bien le ponangai. Tala bien la scène politique ya lelo okomona que malgré bakoboya mutu moko atikali constant ezali Martin Fayulu reconnaît que mboka oyo eyotambola malamu te bayibi pouvoir na kokite kokende kaka bapesa mbongo na lia Martin liaka fufu na ye amelaka mai na ye. Siko le problème c'est nous la population. Mais on dirait ye moko pe alingaki akende me bino bokangi ye tokangi ye te kangi anotage po ndeko Martin DR moko akende me mo bino bokangi na bilamba na sima kokende te ali sho eza lisusu te o balobaka base bami. Donc moi la différence entre ECD na ba parti ebele ezali place wana tozwa chance ya kokota na oyo babengi université citoyenne. Université citoyenne na ECD ezali epai tokendaki kotanga politique na vision ya mutu azokamba
parti na biso lelo tozali kosalela mboka ye moko ayebi ke soki akoti na logique ya kosalela libumu tokotika ye. Nous sommes congolais, nous sommes libres. Soki tozana yo et que le lengi à comprendre makambo eza sur ndenge moko te tokosalela liberté na biso tokopona côté oyo ezali. Mais pour le moment mokonzi Martin Fayulu le président oyo biso toponaki azali na biso na nzela moko okolanda discours na ye ya kopesa biso mbote ya suka pe bandeli ya mbula okolanda ye okoyoka makambo ye akopointe pe point wana oyo etali makambo ya gestion ya mboka uto 2018 kino lelo epai tokomi akopesa pe position na ye na makambo oyo touti kolobela awa ya consultation mpona nini aloba te depuis bandi mpona nini ti lelo azoloba te sikoyo soki alobi akolobela biso nini. Mais sikoyo kozela koyoka omoni te ke bino nyonso botika ye na suspense boyoka kaka nasengi bino nyonso tosadere kaka na mipepepe yaka osatandre na nini na discours na ye. Etienne Tshisekedi akufa. Etienne Tshisekedi aza na bomoi eza Martin Fayulu. Martin Fayulu ayebi oyo ye azosala. La constance esengami mingi na politique. Tokoki te koloba abomi biso tokende kosunga ye na kokunda te moto abomi tokoboya ye libela. Martin Fayulu est dans cette logique là. Mboka basi babomi yango tokosunga te pona enterrement na yango. Tokobelela ndenge tozobelela boye pour que mboka etelema to bande la vie. Ce n'est pas normal le lenge to vivre. Il faut tozonge la vie normale. Au lieu de l'avant, ça va bien, mon journaliste. Tokomi kozonga sima. Tout ça le gouvernement en place et ça de l'autre côté. Tout ça la institution, tout ça le côté. Programme ini tout ça na moto yibo toko salela. Tout ça qui na année kuna ba yebisa biso année de l'action. Action za lakini koko tsa kamera na boloko. Biso leli ni so kamera côté boloko. Biso meli so kamera côté boloko. Siko babino na ba action na to boya ngoto côté siko na kisale be banda. Kisale banda kite ni banda siko. Vous avez stoppé la machine de l'État à fonctionner pour commencer à fonctionner 2 ans après. Vous vous rendez compte, Batuboni Basiba Koufi, Batuboni va perdre et les investisseurs ne peuvent pas courir dans Mboka Oyo Ezali. De temps en temps, Ezali n'a pas côté les mains, n'a pas tambola, pas de tortue et tambola. Et ils ont 5 à Siko, je peux donner comme un conseil. Ils ont 5 à Siko, acteurs politiques, base à la sincère. Acteurs politiques, Batika Dialeno. Le Congo d'aujourd'hui est comme il faut dépendre de Bango. Ceux qui baza n'attendent à comprendre ce que la population attend à Bango, bazo kunda biso vivant. Batala mokonzi Martin Fayulu, batala mokonzi Adolphe Muzito, ba positionnement na Bango politique. Vous avez ba positionnement il y a bien. Martin Fayulu a ça fait ça pour programme naie proposition naie ya sortie de crise. Ceux qui batu basimilier ba mikitisi bazui bakasa wana batangi yango ba apporter ba amendement na bango mboke kotelema. Martin Fayulu nous a déjà dit et nous reconnaissons que bayibaki ye pouvoir. Mais na ba proposition wana ye akoki ko proposer kaka te me ya lingi ye pe akota na ngonde akanga point moko boye. Merci beaucoup. Eza to benya ngo proposition ezali musala esila te. Ye apesi alobi bino bozwa bo apporter ba modification na bino na ndenge bomoneli bomoni ndenge nini ngai nazala te ngai nazala ndenge bako proposer ye soki ezali kotambola na logique ya kemboke ke liboso il y a pas de problème. Martin Fayulu n'est pas un gourmand, il n'est pas un gourmand pour azala gourmand mbela keneti kuna et pas yozoka na union sacrée angazanga yeye mukatete il n'en a pas besoin. Martin Fayulu azana posa ya ba institution oyo ya makasi pe ya solo maloba ya suka oyo okoki kotindela mokonzi Martin Fayulu ata kutu discours na ye peut-être si asalaki me aposanaki eloko moko boye tindi eloko moko boye likambo nini okoki koloba na ye na mosika.
abat le tribalisme. Abat le tribalisme. Toto Mola Mboka na biso. Excellence, Monsieur le Président élu Martin Fayulu. Ce qui message oyo kokomela yo liboso osala discours na yo ya souhait ya nouvel an kobosana te likambo oyo etali émergence ya peuple na mboka na biso, likambo etali bomoko na politique, likambo etali constance tikala constant biso tozali na nsima na yo toza kozela opesa biso mayele ya bien tolingi te bituma na mboka. Déjà ba frontière na biso ezali affecté basi bakoti koti toza kozela ofungola biso misu yo monaka mosika olakisa biso place makambo mabe ezali na discours na yo otolanda nzela na yo. Le seul guide tika na esikoyo na mboka ezali yo Martin Fayulu. Notre espoir ezali pas na yo tozozela penza obimisa biso na kitundu oyo. Voilà le message. Merci beaucoup. Merci mingi papa journaliste. Bana ya Afrique, bana ya mokili mobimba, bosabone na chaîne ya elengi, chaîne ya kitoko PS Pro TV.